Bonjour, bonjour, bonsoir, Bisika Molili ici et Koti. J'espère que vous allez bien. Bisopé, vous allez bien. Abolingo en coloyé, son aibi qui est coloyé, son massia, zali ko batte la bino, zali ko batte la pe biso. Bande de kolanga to poussa ni sous lelo, li bosso na bino, bino moko. Boza komona déjà li bosso ya ekran na biso, toni to lobe la nini. Na journée ya lelo bande konanga eza ya koinda eza ya kobeba bokota bokota boce bakija to solola babi parce que ko solola kande to lobaka eleki nyonso tu nzamba lola apambola bino apambola pe chaine na bino oye meme la kabino un plus lolinga sali ko batela bino sali ko batela pe biso pe donc biso nyonso tu to lingi to lobela bino moko bomo deja ekran na biso ha Tengi to lobela nini bande koe balobi pardon ya peignel e futi bandeko bandimi bandeko nakate tonga ba pardonner ba yoki pardon balobi bibe lobi soki ba sengi o pardon ye ba pe ko pardonner ko kanga monte mate ko kanga monte mate Peignel a eba ki a sali mabe, bandeko, avandi a réfléchir. Ah, tika yusus na mabe o nga na sala ki ezo singa ke, na zonga li susu plus o nga na bandeki masolo ya ko loba. Na ke nuko singa batu nyo soto, pardon, to mona ki Peignel, azo ki courage, ala ki sike, na sala ki mabe, tika ete, Nasenga pardon, nasenga papa ya bana na ngai pardon, nasenga pe tonga na nzambe pardon, nasenga pe batunyo su pardon, même na bana nga na boti nasenga bango pardon, ata papa na nga mama na nga babo kilo na nga a mwana mwana batu mande ko na nga ma sœur, o sœur na biso asenga ki pardon, to mona ki, mete ko mona. Na kati ya église bandeko na nga na zotila bino video bino moko bomo na pokolo bano baboye esala ya kaka bien te mitema batise komi mbangu mbangu tiaka atomona na zotila bino video bomona esengo Peignel azalaki nango na kati ya église na papa ya bana na ye na kati ya église bandeko na nga Tola na nano video oyo ya Pasteur Mike na Peignel na kati église bomo na pena pardon Peignel la singa ki ifu kami men église bandimi pardon wana tola na ka mwa moke cheke bandi koranga bino mko bolanda bolanda video oyo bandeko esengo etondi papa na biso Mike na mama Peignel na bandimi balobi pardon ifukami bandimi bayambi pardon wana tale sengo Esengo, oyo esengo te. Botala papa la biso mike kalambai. Botala lo lenge azan esengo. Ne longine ezo lakisa. Oyo esengo te. Yo ka bandimi nde bazo bina. Botala bandimi nde bazo ko sepela. Botala ba frere se. Nenge baza ko bina. Balobi. Libota esangani na libota koswane zanga kate libota koswane zanga kate bandeko koyoka na pe ezalaka eloko nini o balimbisa kate ata moya pardon ezana kati ya bible yo muto limbisa kate talio Me, e yango wana. Nani o azanga ba defo? Nani o pena za sembo penza?
nani oko tombola musapi nani oko tombola musapi alobi ngai na sala na ngali so mute depuis na botama ngai yo bandeko fosa na courage loko la PNL aebi ka sali mabe eleki batu mususu mite mezoka mwana mwashote mwana mwashote malubite plaso na bandaka mabe fona zonga ka plaso wana na lakisa penya monda nche mobimba ngai PNL na ye na sengi pardon na sengi tout monde pardon. Tombona kape baba baba pasteur mususu asumu kaki nani oya de kita na tele ku aloba na segi mokili mobimba pardon meme une église nanga parce que be mutakolosi e mona na ki ubiendenge nini nani mepenela salango te betele maboko te bandeko quand même e loko nino balimbi sarate bandeko nanga Papa menike kalambai. Alimbisi na yeye. Sao pe ba ozonga. Esa pe problemi te. Asa pe mama ba na ye. Ye paste amike pa salaba. Asa ba defote. Asa pe na berere oye bele. Kati na ye petete ye moka ye biango. Metomoni pardon ya PNL. Asa mama ba na ye. Ye mutatangi sa ye makila. Pour le loco mon abana mi balé parce que ba lingana ki ce qui nza ba sala ikaka mai ki pona PNL atamo ki le lubindeni ba ozonga na kaka ya mwadat na kata église pour mon ke pardon ezalaka soko sali mabe ye ba kolimbisa muninga muninga tanga yoko songo pardon ye ba ko pardonner. Kosa te muntu kaka ba colère nga la la na kanda nga kutu na sakana kate nga kutu boy boy ti eza mabe bande konanga eza mabe foto zakaye mo pina courage ya kolimbi saka yo muto salinga mabe menga na limbi sio nzambe pe alola amoni. Nzamba lola moni bate mwepe ba anji ba moni. Yo limbi sakate, ye baka ko limbi sana mokili. Tango zo ko limbi saka, ye baka ozana un plus na miso nzambi. Nzamba ko pambo la kayo. Meso ko zaka muta kanda na kanda. Vanda o miso sola. Vanda o rezone. Est-ce que Kanda est pour te langa plus? Te est pour te langa ka malheur. Bomoni pardon et peignel et foukami. Et foukami et c'est une sous pardon. Yangwana. Yoka ma danse. Yoka ma danse. Te me kal sous ko ta sous vidéo yo. Yango ana bakino yo kesengo oye sengo te tobete maboko pardon ya PNL pardon ya PNL yango ana futi yango ana eglise balimbisi bandeko yango ana toyeki kaka poto sola moke poto ye bana mokili foko kolimbisaka moninga ta sali o mabe ye ba kolimbisa ataba fingyo nde nini ataba yaki babundisa kiyo ataba yaki bakata kiyo pota ye ba ko pardonner pardon ilibéraka pardon eza iloko moko important na vie ya moto foko ye ba ko pardonner. Soko pardon akate, ye baka pardon existaka. Mwana na nzambe, mwana na nzambe te, ye baka pardon ilibiraka. Pardon, ye komama na Bible.
ata likambango komelio ndeni ozaki méchant ya ndenge nini yeba kolimbisa na vie ya moto soko za na pardon te na nzoto oza se pamba yo moto soko limbisa kate yeba oza no ka pamba babiloko mi balé o esengaka batu bazalaka nango bieto zalaka nango pardon na la foi pardon ezali ko libéré foi ezo porté le loko moko ya mutu ya na katia vi ne ya katia vi na biso na bakati ya ba vi na biso pe na bakati ya ba vi na bino moya pardon na foi kondima yango wana kaka soko sana kondima oyo nyoso tozo sala na bosolo yebaka nzambi ya lola atiaka un plus na vie ya moto na mokili bako omono za pamba mena miso ya nzambe oza iloko ya motuya bandi kolangai yango wana soko za moto olimbisa te na miso ya nzambe ozaka pamba oaka pwelele soki olimbisaka oza na foi yebaka eze loko moko ya motuya ozaka lumière ozaka na fox moko oyeza na kati ya bomoi na yo en tout cas bandeko nanga toyaki kaka po tosolola mwa moke na likambo oyo pardon tosolola na likambo oyeza la foi o eza ko libéré o eza ko kanga yo na nzoto te na zaki na eni moko ya mwana mobali wana ye pe na ko limbisa te na vie na nga na zaki na kanda ya mwana mwasi wana na ko limbisa te na vie na nga me bandeko na nga tosala ki erreur mo ya pardon e liberaka o peni la sala ki soka singaka opena na bosolo na miso ya nzambe azana implice azana implice ya mapamboli ya kosakana te bandeko na nga soki mpe mobali alimbisi ye na ndenge ya solo na miso ya nzambe aza mpe na implice aza na ye lipamboli yango wana bandeko na nga toyaki kaka tosolola na likambo ya pardon pardon bandeko na nga eza eloko moko ya motuya eza eloko moko ya motuya bandeko na ngai mino mo bomoni ambiance oyo ezalaki na kati etonga na nzambe ambiance oyo ezalaki na bomoi ya papa pasteur Mike Kalambai le goût de ça le goût de vérité bandeko toyaki kala masolo wana nzambe alola apambola bino apambola mpe chaine na bino ememelaka bino implisa nzambe alola azala na bino azala mpe na biso tokutani na mbala ya nsima balobi bagro biso na ye balandaka Bio Lendi TV, hein? Bobo Santé, ce que Zamba Liboso, Bobo Santé, tchoke, et ça la ka bien. Vous abonnez, vous likez, puis vous partagez vidéo. Bah, gros bisous, na bino nyo soto, bah, ciao.